Zumel mille zo peki sabiso makamboyo. Soki nga miko na komi ebo tu nga so na komi deni. Nga miko na komi soko sakai na nga kaka. Na bengi ka Zumel mille. Po e radio wana no. A tout cas félicitations. Je vous remercie pour la radio Zumel. Radio Zumel mille. Pour radio wana zaka matata. A partir de là, il y a des gens France, nous sommes en Belgique, en Allemagne. Monte un volcan, le bien, le bien. Keba. Ndeko, Keba na baje ya maseki ya koya koko sa peuple, no kite na nzela ya radio Zumel 1000, okoya ko bima na mpoasa. Isengeli koye baite lisanga lia sanko pe bayi ekolo Belgique bandimi sikawa obokonzi ya Felix Tshisekedi bambate yempenza sila makikopo na mana bayi mboka. Les états n'ont que des intérêts, ils n'ont pas d'amis. Que si on voit un lion débordé de gentillesse à l'approche d'un troupeau de brebis, il faut s'en méfier, car cela n'est pas l'expression de l'amour qu'il éprouverait envers le troupeau, mais plutôt celle d'un appétit vorace, dissimulé derrière un simulacre de compassion qui cache mal sa réputation de prédateur. Et lorsqu'un prédateur se met à jouer au vigile ou au protecteur dans la proximité de la bergerie, il revient au berger de redoubler de vigilance. Monte un volcan, le bien, le bien. Sengo mingi pona ko présenter bino ba émission na bino bomisa na kolanda mokolo na mokolo lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo lelo ezali bongo mokolo oyo tuyambi papa Joseph Muri. Papa Joseph Muri oyo bino bosengaki bolobaki ete tokoka lisusu koyamba ye po ete mikolo eleki boyokaki ye pe bolobi ete topesaki ye mpenza maloba mingi te na oyo etali bongo situation ya kivundenge abandaki ko expliquer yango pe bolobaki ete tout ça la tout to yamba ye lisusu po ete bozali na mingi ya kotuna ye pe ya koyoka ye na oyo etali bongo situation ya kivu po ete ye azali mpenza moto oyo abotami kuna pe akoli kuna amoni ya mingi yango wana bolobaki ete to yamba ye po boza na besoin bokoka koyoka ye pe bolobaki ete tokoka kopesa ye maloba abimisa ya mingi na oyo azali na yango. Kasi ya mbote, tokoka kolobisa papa Joseph Muri na mokolo ya lelo ndenge bosengaki tout d'abord. Tobaluki nanu epai ya bandeko bazali bongo kote ya boite. Tobaluki bongo epai ya monsieur Pierre Maziza. Monsieur Pierre Maziza, merci mingi pour na présence na yo na kati na masolo na biso ya butu ya lelo. Pe ekipe mobimba ya Radio Zumel 1000 topesi yo bambote ya mingi. Esika ozwami. Oui, merci papa Roger Ngapelokola na Pesio Mbote, papa Jacques Mbote, maman Rosalie Mbote, maman Kimpala Mukendi Mbote, papa Joseph Muri Mbote, Nekodini Kakoka Mbote,
peba langi nyonso ya Radio Zoumenil mbote pe kimia na mabota na bango nzambe abate la bango na suka mpula poto kuta na lisusu na sika oyo tokobanda. Merci papa Roger na zonselio maloba. Merci monsieur Pierre Maziza. Alors na tango to baluki bongo epai ya monsieur Denis Kakoka. Monsieur Denis Kakoka, merci mingi pour la présence na yo na kati na masolo na biso ya butu ya lelo pe équipe Mobimba ya Radio Zoumel Milto PCO bambote bambote ya mingi esika ozwami. Oui, merci mingi papa Rodé, bote na moko pe bote na papa Botemba, bote na mama Rosalie. Mbote na mama Mokendi, mbote na ndeko Joseph Muri, mbote na ndeko Maziza, mbote na mingi na balangi na tiso o basi kata wana. Merci mingi papa Roger, na zomi silio malo. Merci monsieur Denis Kakoka. Alors natango to baluki bongo epai ya Mama Nabiso Kimpala Mukendi. Mama Kimpala Mukendi, merci pour la présence na yo na kat na masolo na biso ya butu ya lelo pe équipe Mobimba ya Radio Zoumel Milto PCO bambote bambote ya mingi esika ozwami. Merci papa Roger pour la présence na maloba. Bambote na binane so tout de Kodeni. Ndeko Pierre Maziza. Papa Roger, Papa Botamba, Mama Rosalie, c'est la direction de la radio du Malmel, bambote, bambote. Merci, nous sommes ici au merci, Mama Kimpala Mukendi. Alors, Natango Tubaluki Bongo et Paye invité na biso ya butu ya lelo, Papa Joseph Muri. Papa Joseph Muri, merci mingi pour la présence na yo na katina masolo na biso ya butu ya lelo, pe merci lisusu na ndenge. Au respecter rendez-vous na yo ndenge ba auditeur ba senga ki ete ba kuka koito kuka kuyamba yo na mokolo mwa lelo pe au respecter maloba na bango oyé po ete okuka koyibisa bango eloko nini oyo yo oyebi penza na oyo etali bongo situation ya Kivu po balobi ete mbala eleki topesa ki yo maloba pena mingi te pe bango pe bakozala na bamituna pe bazali na bamituna batuna ki deja oyo yango na nde tokobanda na yango masolo na butu ya lelo. Yango wana papa Joseph yambote toko kako pesa oma loba po ite to yoka. Eloko nini oyo omemeli biso na butu ya lelo na oitali bongo situation to masolo ya Kivu. Tout d'abord équipe Mobimba ya Radio Zoumel Mail to PCO bambote bambote ya mingi esika ozwami. Bon, gape na pesi bango mbote na batu nyoso baza na forum. Na pesi bango mbote pe na kokiko loba nzambe apa mbula biso tola nda ba histoire oyo ya mboka na biso sirtu na Kivu wana botuni nga pe na remercie beaucoup nzambe apa mbula biso soki na kokiko banda na ebite na banda directement. Merci papa Joseph Muri Zela Moke na kuzungisa oli susu maloba. Alors na tango yo na baluki bongo epai ya bandeko nyoso bayelelo koyoka biso bazali kote ya boîte boyo baye ebele po ete bakoka koyoka papa Joseph Muri topesi bino ba merci ya mingi pe ba mbote na ndenge bosili kozwa ta na bino pona koya koyoka eloko nini oyo ekolobama na butu ya lelo na nzela ya papa na biso Joseph Muri. Pe ezali kolakisa ete na nombre ya bato oyo ndenge boye lelo ebele ezali kolakisa ete Kongo na biso moto nyonso akomi na susi po ete akoka koyeba ndenge nini mboka na biso ezali kotambola ata tozalaka na baindifference ya mike mike me Kongole nyonso tu azali na susi ya mboka na ye pe azali kolinga ete makambo ekende malamu pe biso nyonso tozala lisanga moko pe toyeba na kotambola na bomoko po ete mboka na biso tokoka ko réussir na makambo nyonso oyo ezali kokomela biso ya ndenge ya mabe po ete tokoka kozwa tokoka kokoma na kimia pe tosala oyo ya malamu na oyo etali bongo mboka na biso. Yango wana na ntango oyo na baluki bongo epai ya papa Joseph Muri. Papa Joseph Muri, bandeko bakomelaki biso po ete okoka koya mokolo mwa lelo me mwa bamakambo mpe misusu bakomaki awa bandeko balobi boye balobi
toko ka kotuna na yo, oko ka koyebisa na biso, surtout na oyetali bongo, vérité na oyo lobaka na la fois passée, na mabele oyo mobutu atekaki, na ba na mboka Burundi, oyo olubie de frontière elongwe na Burundi e kotiti na Congo, yango wana ebongi malamu toko ka koyoka yo mokolo mwa lelo po ete bandeko balobi mokolo oyo bandaki koloba totikelaki yo penza ta mingi te pe oyebi ete ezali moma oyo biso tosalelaka nde bangonga me basepelaki te yango wana omoni basengi penza makasi lelo oya oyebisa bango na oyetali bongo likambo ya frontière wana ndenge mobutu atekaka yango na ntango ya epoke ya Zaïre epui deuxième point, balobi ete oyebisa bango penza vérité na oyetali bongo situation ya MONUSCO ba aventure nini to ba escroquerie to ba mabe nini oyo MONUSCO esalaka kuna na este oyo makambo ya minene ezali oyo yo ebongi oyo yo oyebi ebongi olobela bango po ete bakoka kokomprendre pe baye koloba lisusu olobaki na likambo etalaki viole ya mwana ya ndeko na yo oyo baviolaki na basoldat ya MONUSCO balobi ete soki okoki kokuta penza na mozindo na likambo yango po bakoka koyeba po ete barevelation na yo ezali barevelation moko makasi babiloko ya boye ebongi biso bakongole totikalaka na yango indifférente ebongi malamu tokokaka koyeba surtout mingi makambo oyo ezali koleka na mboka na biso na surtout ya mabe po ete tokoka kodenonse yango yango wana na ntango oyo papa Joseph Mori sans plus tarder tokopesa yo maloba zwata na yo loba oyo nyonso oyo ezali na yango soki mituna ekozala tokoyeba mpe ndenge nini ya kotuna yo bamituna na oyo bandeko bakotuna ezala te mpe bapoint de vie ya bandeko tokoyoka yango maloba ezali epai na yo papa Joseph Mori sans plus tarder s'il vous plaît. Ok, merci. Problème wana ya infiltration omoni epai na biso toza na biloko mibale oyo ekaboli biso na ba na ba nani na ba voisin na biso na niveau ya Uvira na na nani na Burundi toza na la laki Tanganyika. Laki Tanganyika wana ebandi na na nani na Uvira esepare biso na Tanzanie na Burundi me Burundi nde aza pene pene na biso sikoyo oyo ekabuli biso Rwanda na na Burundi kote ya sud toza na na Lake Kivu na Rivière Ruzizi. Rivière Ruzizi ebimi na Lake Kivu ekiti na na Lake Tanganyika 130 km. Sikoyo kote ya Burundi a partir ya epoke ya Mobutu douane ezalaka kote ya ya Burundi e traverser Ruzizi kote ya biso à peu près ya plus de 15 km trajectoire wana eza plus ya 15 km ko traverser Ruzizi parce que car ekendaka à peu près ya 30 minutes na place wana mais oyo ya kokamwisa biso avant okota avant obima Burundi o traverser Ruzizi douane na bango esengelaki ezala kote na bango na Ruzizi ya biso pe ezala kote na biso epai na biso me ya bango ezalaka nde epai na biso na bakonzi na biso bayebisaka population pourquoi douane wana ezalaka kote ya kote ya nani ya Congo douane ya Burundi na president oyo azalaka wana epoke wana azalaka Mutusi Buyoya. Soki tolandi malamu Buyoya azalaka Mutusi mbo na Rwanda Abyarimana azalaka Muhutu yango nde ekamwisaka biso ndenge
bande kona biso ya deuxième république Mobutu na na nani na batwana abandaka ko collaborer na bahutu na batusi veut dire azalaka bazalaka ba vrai traître bande kona biso parce que l'ami de ton ami est toujours ton ami. Comment ennemi de ton ennemi, de ton ami akoki kozala ami ami na yo yango biloko wana atilelo ba politicien ba yebisaka biso pourquoi ezalaka boy bo soki tokoti na muzindo mikolo nyonso ngwanda alobaka ke ba banani ba ba Kabila Laurent Désiré Kabila nde bamemaka ba Rwanda. Vraiment soki tosali analyse bandeko na nga biso nyonso nga naza politicien te mais naza na intelligence ya kotala nini oyo alobi est-ce que za malamu oubie pas. Depuis depuis époque coloniale Michel et Bandaka parce que ba Congolais bazalaka teti banda na ba Équateur ba Bandaka kokata bango maboko na makolo na ba mosusu babo mabango nde ba mindele ba Bandaka kokende kole komema ba batu na ba conteneur na ba pays étranger bayi kosale la bango misala epai na biso. Siko nde epoke ba Rwande bakote saka ba Rwande. Ba tusi wana babandaka kosala na epoke ya mo ya babandaka kosala na epoke ya Mobutu jusqu'au sommet de l'état ba Rwakabuba ba Bisengemana bango nyoso. Banani banyamulenge wana ozoyoka ba nani ngwanda asi apesaka biso un jour ou bien date eri babenganaka bango kokende na Rwanda bakende bakende koserelie na Kabila aucun jour ou bien aucune date tozana yango historique oyo epesa etalisa population congolaise batu wana depuis mundele ya Bandaka komema bango na République ya Mobutu babimisaka bango na Congo officiellement kozonga na Rwanda nde Kabila ayaka na bango. Ezalaka nini? Sika tozalaka na Congo banyamulenge babandaka koproduire ba bangombe na bango na nivo ya Maniema Salamabila na Somenki nyoso epoke bazokende koteka bangombe kuna bazozua bana na bango après avoir kosilisa 6e primaire batindi bango na Rwanda. Kotinda bango na Rwanda nde epoke babandaka kokende kosala ba formation batinda bango na ba arme ndenge nini bakoki ko libere a partir ya Rwanda na Burundi na oyo ya Congo babandaka ezalaka plan na ya bango après ko libere ba pays oyo mibale bakota na Congo. Me soki totali malamu yango nde nde analyse biso tobandaka kosa tozosala tozomona ke oyo ya koloba Kabila nde amemaka bango ezalaka Kabila te mikolo nyonso bazalaka na Congo bana na bango ndo nde batindaka na baformatio parce que bazalaka na plan na bango depuis lor oyo nde nakoki koloba en bref a partir ya ya nani wana frontiere wana eza nini na koki koloba eza probleme ya deuxième république parce que abandaka kosala na batusi
azo sala na batusi epoke ya bazana epai na biso pe na Burundi bazana na presidentielle ya Burundi pe azo sala na nani na azo sala na Biarimana Muhutu. Soki olandi malamu okoki komona ke bandeko na biso probleme oyo toza na ngo lelo malgre balobaka batanga mingi okoki komona ke bazalaka batretre bango bazo siye arbre oyo bavandi na arbre pe bazo siye yango nde probleme oyo tozo sibire lelo. Ne aza kabila te nde amemaka ba Rwande parce que basi bapesi biso te un jour babimisaka bango depuis à l'époque bamindele bamemaka bango na époque bapesa bango antike oyo ya Minembwe yango nde nakoki kolobela pwe wana soki ko bokoki ko edenga bo réfléchir ou bien na efase analize wana tosala selon na biso batu ya Kivu mbo bino ete ya bino nde bokoyebisa bango me biso tomoni ke bandeko na biso bazalaka batretre na yango nde probleme tozo sibire jusqu'à à ce moment-ci. Papa Maurice, là s'il vous plaît, natangela yo message moko et outé pa ya monsieur Filemon a commis à propos ya maloba oyo outi koloba alobi na zali koka mwa koyoka papa Joseph Mouri ndenge azali koloba ezali koleksa ete papa asali peza ba kelasi ya mingi te me na Kongo tozali na bato ya mayele oyo batangi ba kelasi ya mingi ba révélation oyo papa azali kosala na zali koka mwa ndenge nini bato ya mayele ya mboka na biso bakokaka koloba yango te pe bazali kopesa biso ba discours mosusu soki na lobi boye nazali kotala surtout mpona monsieur Ngwanda tango ayaka kopesa biso ba discours ndenge nini muse mutu akotiselaki biso ba Rwandais alors ke ebongi malamu Ngwanda abanda kobetela biso ba histoire ya boye ndenge nini ba Rwandais bakotaka d'origine ya filtration na bango origine ya filtration na bango na kati ya mboka na biso ebandaka wapi wana nde ezali histoire akoki kobetela bato me ye ayaka koyebisa biso ke ba Rwandais bakotaki po ete muse kabila mutu amemaki bango yango wana nazali kokamwa komona ndenge nini papa Joseph Mouri azali moto oyo azali kosala ba révélation moko azali kobanda histoire na source na yango pe ezali kopesa biso mwa idée toyeba ndenge nini ba Rwandais ba infiltraka biso donc ezali makambo ya lelo te ebanda kala na koyoka ndenge papa Mouri azali koloba yango wana naye komona ete intelligence na sagesse ezali des choses différentes oyo lelo na comprendre yango. Ok, papa Mouri, olobi nini na makambo oyo monsieur Filemon a outi kokoma a propos ya maloba na yo. Malobe zongi epayi na yo, s'il vous plaît. Yango nde na lobi omoni selo ya ba souffrance mingi oyo tomoni esika na biso na Kivu wana surtout biso ba mushi toyokaka mabe parce que biso toza na histoire na batusi ya bitumba depuis ma 1800 ere tozali awa na oyo toyokaka babwakelaka nani ndeko na biso malgre na zalake esika na ete nani Vital Kamerhe toyokaka mamitima na biso pasi parce que tomonaka ke baninga na biso baza batretre bandeko na biso baza batretre basi basala biloko na bango me bazolatisa biso nani ba probleme wana basalaka yango nde nalobelaka tosala ba analize parce que mitu na biso nde ba computer na biso nde ba memoire na biso ba serveur na biso soki nazwi serveur nanga na sali na active yango na sali recherche esengeli te
na na tinda yango na ba na ba nani na ba server mosusu ba copier kaka aussi longtemps ba ba batika kotala ba server na bango soki biloko oyo na lobby na sali eza malamu ou bien eza mabe to bandi ko copier na pe to partager partout mitu na biso esika ba banani balobela kabiso ba politisye balobela kabiso eza mabete mais eza toyoka ka histoire oyo tozalaka te na oyo tozo vivre mais soki totali oyo tozo vivre tozo mona eza dehors lu eza dehors lukuta eza mingi par rapport na ba realite oyo ezo mona parce que mitu ya ba kongole nyoso bayeba kake Laurent Désiré Kabila nde amemelaka biso ba Rwandais nde analyse biso tosalaka comment se fait-il histoire ezo ezo talisa biso ba Rwandais depuis 1960 ba mingi nde bakotaka na ba guerre na bango pe na gouvernement na biso bazalaka na sommet ya l'état. Bon, époque ya Kabila babandaka ko ko nani ko kimisa Kabila a partir ya babendera esika nyoso basalaka. Bon, to bapesa kabiso histoire ya batu oyo a memela kabiso ba Rwande batusi. Bapesa kabiso histoire te esika babimisaka bango na niveau ya Congo date na jour na soki MONUSCO ou bien opinion internationale mini daka bango batu oyo bazonga esika na bango nde Kabila akendaki ko recruter bango pour la deuxième fois azongisa bango yango nde nalingaki nalo banalingulela bino malamu parce que nga na bandaka komona nazalaka jeune batusi bazalaka niveau nyoso ya baminere banda bakamituga ba some esika somenki nyoso ezalaka na bino batu bouta na Lubumbashi boyebike bamingi bazalaka na ba Lubumbashi na oyo Banyamulenge bazalaka na Minembwe batika kobima kuna te sikoyo babandaka kosala nde epreuve na pesi bino babandaka kosala nini baza na ba elevage bakei koteka esika ya bakare miniere nyoso na basomeki na Congo bazo sala bambongo bazo fabrike bambongo mingi ya kokende koranforce bangere na bango ya kolibere Rwanda na Burundi na bana na bango babandaka kotinda bango bakende kosala ba formation kuna après avoir kolibere nani Burundi na kobuma ba president nyoso ya Burundi na ya Abiarimana nde babalukeli biso esika bana ba tata na bango na bandeko na bango bazali na niveau ya Congo yango nde bitumba oyo ezopesa biso pasi parce que bandeko na biso bazalaka na gouvernement bazalaka intelligent te soki bazalaka intelligent balingaki bakopere te na na nani Buyoya na Burundi Mutusi bakopere na Abiarimana Mobutu pe batia batusi na gouvernement na biso na kanisi na epoke wana bopesa nga mutu moko ya Kivu oyo aprofita na na ba bourse ya gouvernement pendant 32 ans mais bandeko oyo bazalaka très clair plus que biso ba bourse nyoso ezalaka ya kotindela ba Rwandais kopesa bana na bango bakende kotanga na ba Amerika sika nyoso na ba occidentaux bazali yango wana
balingaka bazalaka fiere ba balisa bana bana na bango kuna esika bozali nyoso na epai oyo tozali na yebi koma koma biso ba kongole toko toko kiko kanisa toko zala na ba arrière pensée panda 20 ans tolobelaka Kabila nde amemela biso ba Rwanda Kabila nde amemela biso ba Rwanda et pourtant tozo réfléchir te toluka ndenge nini ba Rwanda oyo bakotela kabiso na politique nini bazali nango na yango nde ekotinda baboto la Congo parce que tozo fixer regard na mutu moko Kabila kaka famille Kabila yango wana na koki kolobela ndeko na ngai nazala bref parce que peut-être mituna ekozala mingi. Ok, merci papa Joseph Mouri. Alors na kosengana na bando bandeko bazali kote ya boîte bozala na patience mo moke na lobisana no bandeko yo bazali na kat na forum desima na kubanda kozwa mituna na bino. Alors na tango na baluki bongo epai ya monsieur Denis Kakoka. Monsieur Denis Kakoka na banzi uti kolanda papa Joseph Mouri na bokebi penza na oyo nyoso uti koloba na oyo etali bongo situation ya Kivu pe na oyo etali bongo infiltration ya ba Rwanda ndenge bandaka. Je suis un peu plus point de vue papa Joseph. S'il vous plaît. Oui, merci, Bindi, papa Roger. En fait, ça n'a pas de pas. Quand on a papa Joseph Mouri, on a mis notre couloir noir. Situation Oyo est allée dans l'Est. Est allée même situation Oyo, nous en avons côté ouest. Au domaine que, dans le temps Yakala, à l'époque coloniale, ils sont Congo, tout cela qui nante la ya kokota na la mer te. Ona kozwa akse na la mer. Wanyo ponte a negosya ki na ba portike. Ba portike ba yo kani nene ni. Les Portugais ont fait accès à la mer. Bango ba fait bango il est parti presque il y a pas d'oubli. Oyo est côté en Angola. Au moment que la situation a bougé, il y a moins plutôt de papa loger. Tina oyo to bouge daka. Makambu oyo etali atse na la mer ya biso, boba tonga ya biso nini por ya au profond parce que bateka ki ba pesa ki ba pele na biso na ba portugais. Oui, comment voilà. À part qu'à Binda, je crois bien que je vous dis après à Ebiango, comme par découvrir qu'il y a du pétrole, à Boyaki. Au moment où je suis en train de me dire, papa Mouli Joseph a dit que je suis en train de ba on politique na biso pe ya mbo tutolo ba ya kosolo patanga me ba recherche ba sala kate ba linga ka mingi ko sacrifier ba population ya mwana tulo kuna oyoka ki na lobaki ke ba dirija la plupart ba bunde la biso te peuple à bout de la cabine terrain à Bangkok.
tala ba situation oyo ezo leka. Que ce soit na ouest, que ce soit na est. Na mwana ndayi bomba ta bokita makambo ya ya pont oyo Congo Brazzaville Kinshasa ndayi dipanga ekota kate nye. Oba kaba mabele na biso pona kozwa accès na la mer o le biso to profiter na yango ba ba on politique ba woke no signer ba contrat bi signer signa ba to ko sala biso moko nko c'est ça qui est le problème papa Joseph azo ko lo ba makambo ya bosolo. Parce qu'à l'époque belge, par exemple, il y a Mingi, Kozoa, pendant la terre, parce que Bangala va quitter le tissu. Mais d'œuvre, nous sommes tous les deux le côté Burundi, Rwanda. Au Bayer, pour ça, pour ça, pour ça, pour la vision au Congo. Quand la mingi, parce qu'on compte ça par mon armée, parce que bah il va y parce que mon tout ma cache. Moi nous au monde qui, quand mon oyo, ils ont pour papa n'a rien à voir pour le faire du tout. Et ça, donc mon oyo est solo. Ok, ezali penza makambo ya solo tokende penza na lombangu po ete tozali kosalela pe bangonga. Alors na tango na baluki pe epai ya mama na biso Kimpala Mukendi. Mama Kimpala na banzi outi koyoka papa Joseph Mouri pe ndeko Denis Kakuka. Na pesi yo pe maloba tozwa point de vue na yo na lombangu penza, s'il vous plaît. Je Mbote papa Joseph Kazalaki de l'édition du Bosso, pour un peu ce que Mbote est en ce bandage, papa. Ma campagne de famille, c'est un peu le Bosso, si tu te dis que tu as un ami, ma campagne de famille. Pour Babylon, on me souffre à ça, papa, on me souffre, il y a beaucoup de gens qui ont été ici en attaque, et de plus, ça y est, on est ici dans le monde. L'un à l'autre, c'est pour papa Joseph. Demandez nous à ce moment-là, parce que la mission, comment nous avons la mission, c'est un peu de temps. Facile à manipuler. Coupe à ma combattante, il dit Matiawa.
mbili mutu ba bomba ki bangu ka mwana ba sala ba petit ki ba kontinua ko sala ko kile lo ko mindele ba bonde tete na ba mwe zake tika to la sala ko kilike pepe na ya lingi yete ko ju ba tona ko tiki ba ba sala ka n'importe quoi ko ya bino mo ki bo linga ko sala ko tande ba sala ka ba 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 oh ya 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 France ba gilet jaune malgré ba ko kontinua kile lo beba ku ba jete ba ba ki ba ko ba zali ba tuwa ba ju ba ba ka bebeni ba sala ka tuwa. Mais pourquoi il y a des gens qui sont là? Si quelqu'un trouve un livre qui est intégré à Bambo, on est là pour qu'il n'y ait jamais de problème. Comme ça, on est là pour qu'il n'y ait jamais de problème. Si on va tout ça, on est là pour qu'on va tout ça à la carte. Alors, les politiciens, est-ce qu'ils sont là pour qu'ils ne soient pas là? Ils sont là pour qu'ils ne soient pas là. Il faut qu'on ait la bonne histoire. Bango tu bango nyoso ba politi bango nyoso ba politicien oyo ya opposition bango nyoso ye mutazaki mutu mabe bongo ko bonga so bango bajia bongo ko sala ko ba petit ba nationalité o nyoso ba ba point koli mutu ta ko ndimba ko mutu ta ko bima dinga na mwana mwana ya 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 tapila le père ni wana ndi ba opesa mutu ba wana ndi tuta ko ta ko bana na yiba to ko bona na ba ka nyoso so so ko na ke bano ya ye politi bango se waomba wana sisi kumuni batibiti kwa wana bana nae ina wana ni mdozobo makongo mbingi ya kulobe zate msuma toyo ya mbiso za pare papa Joseph lelo toyo kare nino ya kulobe la mbiso lelo suku yiko fungo la batu msuma toyo ite suku yiko fungo la batu msuma funde bakuma kulezo mtege msuso na hibi ite suko nino yoko yoko chanke pe kukongole na mtu atolo barabino abdi yuwa ba istwa na hibi ite suko loko nye yoko chanke eh continuer papa pour la dans mon merci papa rejoindre. Merci maman Kimpala Mukendi. Alors on attend au pays na baluki bongo pa ya monsieur Pierre Maziza. Monsieur Pierre Maziza, to pe chopé maloba na lomba ko penza po été papa Joseph Mouri akuta na deuxième point ya masolo na ye. Malobe zalé pa na na lomba ko penza s'il vous plaît. Oui, merci papa Roger. Vraiment na osenga mwa bolimbisi mingi ya koloba ezali a ce qui concerne est ya Congo. Papa Joseph P azwa biki na ye na papier po na ba makambo ya uti koloba ngape mwa mituna eza mingi ya kotuna ye na kati wana. Papa Roger ya solo makambo papa Joseph a uti koloba ngai na mituna ka ndenge batu ebele bakoma kwakuse bakoma kwakuse ke nani muzembe mutu akotisi ba Rwandais na Congo bazoko bosana d'abord oyo etali époque coloniale ndenge ndeko deni kapoka auti koloba ke mingi bazalaki wana bakolon batunga est wana na ndenge na koki koloba ba portugais ba s'investissaki na Angola avec espoir que ba koki jamais kubima wana ezali ya solo ba ndako ya kitoko ezali kuna papa Joseph a ko témoigné mais ba bonne na bango o ba tobenga ka ba bonne na ba nunu o ya bana na bango mingi babanda kiko kende kozwa na Rwanda. Soki bazwi mwana mwasi, suka mwana mwasi wana akobala, mobali na ye akoti Kongo. Me, na oyo etali president Mobutu. Papa Joseph ako temwanye ou ako kontredi maloba ou nana zoloba. Mobutu na Rwanda, na bamboka oyo ya nzinga, ba ye ko sala bank, BDG Luana, 80% ya baksyon ezali e outi na Congo. 20% seulement pour les autres pays ya Grand Lac. Mobutu azwi, siège nango, ake kotia na gise. Responsable Rwandais. Biso ba ye kope sa biso poste ya mounene ezalaki ndeko na biso moko abandaki kosala na BCZ Kala
bah il repose à un poste de directeur financier. Mais bah poste où il y a des colonies aussi, bah Rwanda. Yango bomona ki miko miko oyo bino nyoso boyebi miko telesel yende aye kozwa credit ya munene na banku wana aye kosala makambo oyo biso nyoso yoyebaki ya telecommunication mais telecommunication wana administration nyoso ya Congo bango ba ministre bayebaki ke euti epai boye. Mais, à côté de la communication, qui dit communication, ils arrivent à un point stratégique qui est Moka. Bapesi Ango, Namiko, qui était un Rwandais. Oyo Bango Bayebaki. Mais Oyo Bangwanda, Bakokaka, qui ont dénoncé la gestion de Bango na l'époque Rwanda. Importance Oyo Bango Bapesa qui est Rwandais. Et c'est pour ça que Rwanda, du côté gestion, a coquille pour reprocher. Na côté de l'infrastructure. Donc, na point wana, il y a mon aka déjà qui baza perdant. C'est pour ça que la stratégie na ye ezalaka, que a qualifié Batumoussous ou que baza étranger. Lelo na mitou naka, er bazo zwa ebembe, bazui ebembe ya bialimana. Akufi na Rwanda, na crash oyo bisonyo so to yeba na tanta oyo bisonyo so yeba ki. Et bembe ya biarimana, et le kaka nzela nini, poba kendo kokundango na kwadolite. Est-ce que bembe wana ezonga Rwanda? Batu ba Rwanda ba koki kope sa biso ba témoignage ya babilo kwana. Donc, il savait déjà. Mais papa Roger na kosa la bino révélation moko. La paix a na est wana, na tango ya Mobutu. Ce qui a eu un problème, nani a yebi guerre ya Mobate. Qui ne connaît pas cette guerre-là? Mobutu a dû utiliser, a dû investir beaucoup d'argent pour dire la vérité, pour avoir la paix. A achat ya ba conscience, ya ba tuana. Même ba Kagame. S'ils ont fait la guerre na Congo, une bonne partie ezali mongo ya biso moko ba congolais ndenge ezalaki Mobutu pour asseoir sa personnalité dans la région ezalaki ndenge nini soki Kagame atomboki alingi kobundisa Biarimana. Abiarimana mutu na ye ezalaki nani? Mobutu akosala tout bake ba pesi Kagame balobi vanda kimya. Ba pesiye ba mbongo, ba pesiye ba nini. Donc c'était l'achat de conscience pour avoir la paix. Mais aujourd'hui, ce qui te lobby que nani, Mouzende Moudakoti si ba Rwandais, nous nous trompons. Parce que Motuna Moko, Naotuna, Papa Joseph. Vrai ou faux? Parce que les lots ba congolais et belé bazo koloba makambo toza na carte d'identité te yangonde toza infiltré papa Joseph. Vrai ou faux? Commerce ya ba carte d'identité oyo ya biso carte tobano carte pour citoyen bino na est wana ba carte oyo ezalaki na fond nango ya pembe donc vers l'icolo mais ce qui au dernier zalaki que beaucoup boma na alcool obinisi font moko ya pembe bobando que de kosomba ngona na Rwanda pour vous dire à quel point nous on était déjà donc biso to zalaki qui dit ba na époque wana époque à Mobutu to zalaki qui dit ba mais ba Rwandais déjà bazo ko linge la biso ndenge ba kino ba loba bazo ko linge la biso boule. Donc voilà un peu na makambo oyo papa Joseph Alobi ke Burundi 15 km ba traverser Ruzizi plus il y a 15 km bon mais maintenant
biso ndayi personnellement na sina sala émission awa toyebi ke mayi et devia kamuki mais ce qui mayi devia 15 km ça n'est trop mais si quoi bazo que nous sala ngo en plein terre alors que ma frontière tozalaka soit frontière ezali naturelle vous considérez un mot comme tel la nature a séparé bino na baninga mais oyo ya 15 km wana penza na kanisi ba tuneti ba honoré wana ils peuvent nous justifier parce que yende mutalo bakake ayebi mingi na makambo oyo ndeko Denis Kakoba auti kotoba à ce qui concerne accès na biso na mer. Ça, c'est une vérité. Nord Angola, Oyo Babengaka, d'ailleurs, Bango Babengango Zaïre, Oyo province ya Eza Luna Nord, c'était une partie ya Bandundu. Et une partie ya Kasai. Bazoa, Bapesa, le roi Léopold a fait ça en précisant Nazo Pesa Bino, Mabele Oyo, Ezana Diamant. Bopesa Ngaï, accès na mer. Donc, les lois Bakonzinabiso, ils doivent tenir compte de ces sacrifices-là. Oyo Koutou Azala qui pour bisoté, il a fait ses sacrifices énormes. Il y a Bandeko, Baza, Nangbakoma, Bangolais. Et que Bissot Lelo, tout ça la dissous sous sacrifice, Oyo Mabele, Tokabana Kote Moussousou, tout faire perdre Yango valeur, parce que sans port, na mère yé à monaki le roi Léopold à monaki que Congo et Kozala na valeur de soki un grand état n'ayant ezala enclavé. Ok, merci monsieur Pierre Maziza Toyoki na onyo so utikoloba. Alors toke ne pendant na lombango sikoyo po ete tokoka kopesa papa Joseph Maloba akota na deuxième point ya masolo na biso mais na koyibisa na bandeko oyo nyoso bazali kuna kote ya boîte ole boko maka ndenge nazali komona kosala neti débat entre bino na bino bo profiter bo tuna ba mituna po ete papa Joseph obosenga ki ye wana azali wana bo tuna ye ba mituna ole ya kokoma bo sala ka lokola débat bino na bino. Alors, natango papa Joseph na koti na kosenga na yo okota na deuxième partie ya makambo na biso na Oitali Bongo Monisco. Mais kana ni koyebisa biso, est-ce que Monisco depuis yo ozalaka na Kivu ndenge oyebela bato wana? Est-ce que baya oyete bakoka kotya kimia na mboka po ete bakoka kosunga peuple to bayande po na kosala ba business na bango ba makambo na bango ndenge na ndenge pe ko profiter kosalaka ba rebellion ndenge na ndenge po na ko justifier présence na bango maloba ezali pe na yo to yo kayo na nyoso oyetali bongo Monisco pe soki mituna ekozala to kozanga te kolekisa mituna epai ya bandeko bakotuna yo maloba ezali pe na papa Joseph s'il vous plaît. Merci beaucoup. Bolimbi Sangai, na kanisi na kozonga mwa mukesima na partir ya 94. A partir ya 94 epoke bagoma abiarimana na monaka groupe moko oyo eyaka ya opinion internationale ba tobandaka ko benga bango ba contingent. Yango, le même groupe oyo to komi nango lelo parce que ezande ba kombo nde ba kendaka ba changaka mikolo nyoso. Bon, na kote ya na biso na Congo to bandaka ko benga bango ba contingent na 94. Na nani na Rwanda bazalaka ba
ba nani oyo ba bandaka to bandaka ko benga bango ba minoire minoire de ba bandaka ko benga bango minoire sikoyo erba kimisi ba hutu nyoso France ba elo bela bango ba babi manamboka wana esika bazoko tisabatusi bazobimisa ba hutu bakende na bakota na Congo pe bazo kotisa batusi oyo bazalaka na ba pays voisinage na exil na ba pays voisinage ezalaka deux groupes ya sécurité des Nations Unies minoire na contingent mais époque ka R Kabila ai omoni ndenge nini bakoti saka ba militaire rwandais epai na biso ba militaire tusi ba contingent wana bakoti ba traverser bakei na Rwanda ba na Bugarama Kamembe jusqu'à Kigali ba récolter ba militaire oyo nyoso ba ebi aba ba oyo nde baza très très fort ba uti kosala ba formation na Amerika ba koti ba latisi bango ba teni oyo ya ba contingent ba koti librement ba traverser na mboka na biso bazo kende kotika bango na tunnel moko na college Al-Fajir. College Al-Fajir eza textuellement ya ba katolike na nguba bo tozalaka na ba prêtre belge wana bande babandaka kobomba bango R Kabila akoti bandeko omoni nani kaya ya Bukavu ka militaire ya Bukavu eza likolo ya SNEL eza na se barrage ya SNEL eza na se ka eza na likolo pa meme 3 kilometre na Rwanda sikoyo ere bitumba ebandaka ya Kabila bo ba militaire ya Mobutu bazoka nisa nani masasi ezolela eza loin na bango ba militaire oyo baza na bakave na sima na bango na college oyo nyoso ayebi nani Bukavu ayebi esika kansa yo ezali na esika college ezali babimisi bango nde basilisi bandeko na biso awa na nani na kansa yo parce que MONUSCO wana bozolobela nani contingent baza na casque mibale biso tozokanisa bazo ede biso et pourtant bango bayebi nini bazo sala yango wana nde oyokaka Kabila akotaka directement les mêmes plans wana basalaka yango nde basala na Kabila RCD ekota le même plan yango wana nde ozoyokana zolela mikolo nyoso na lobby lokola bandeko na biso bango nde baza na ba degre ya nivo ya nani ya kotanga eske relement eza kotanga nde batangaka ubie bakopiaka nde nga na bandaka kolobela bango eza kotanga te nde batangisaka bango ezalaka nde kokopie
bazo kopie biloko oyo bayebite eza lokola perroquet. Perroquet nde exemple na koki kopesa bino eza facile perroquet na singe. Soki tozwi bango ba geste oyo mutu azosala nyonso nde yango perroquet na nani arepetaka. Parce que soki tozalaki vraiment intelligent bato oyo batanga meme na gouvernement ya Joseph Kabila, comment se fait-il pla oyo bakotisaka bango bakoki koyeba te eza le meme pla bakoki kokotisa ba ennemi na bango. Nga na mona trois fois successive le meme pla nde basala contingent asala na 2004 kokotisa ba Rwandais na epoke Kabila akota, na epoke bakotisa nani RCD, na epoke Mutebusi akotisa akota na Bukavu. Vraiment ezalaka pasi na mauwa soki omoni le meme plan mutu moko azosalela yango batu oyo baza ba intellectuel batanga mingi ba bakende na ba formation ya militaire nao ya ba sécurité, mais biso ba classe moyenne oyo tozomona eza lokola bazomona yango. Yango wana nalobela ke ezalaka plan na bango bayokanaka ba ko faire souffrir population congolaise. Papa Joseph Mori, s'il vous plaît, motuna moko ezali awa pona yo ndeko Clavien. Monsieur Clavien atuni motuna akomi alobi. Papa Roger tunelanga na motuna oyo epai ya Papa Joseph parce que na motuna langa ezali na utaki kolanda dernièrement Monsieur Martin Fayulu na France 24 batuna ke question moko na journaliste pe balobi ndenge nini population na Congo bazali koboya MONUSCO pe balingi MONUSCO ifwa bima na Congo pona makambo ndenge zali koleka kuna. Martin Fayulu alobi ke non population aboyi MONUSCO te, mais population azali nde kosenga ke MONUSCO a assuré sécurité na bango. Mais alors que ngai ndenge na yebeli ke MONUSCO ndenge bazali na population alingi bango lisusu te pe bazali kobenga na bango, mais comment expliquer un politicien monene o azali ko se prétendre que akoma président ya Congo azali koyeba te ke population na Kivu ba boyi MONUSCO pe balingi lisusu MONUSCO te balingi MONUSCO akende, mais ye alobi ke MONUSCO azali na besoin population azali na besoin ya MONUSCO azali kosenga nde MONUSCO a assurer sécurité na bango. Yo okoki koloba nini mpona likambo wana oyo Martin Fayulu na réponse apesaki na France 24? Ok, Papa Joseph Mori, malobezali epai na yo, s'il vous plaît. Ndeko na nga na pesi ye réponse eza ya koluka loin te, eza facile oyo réponse na koyebisa ye ayeba ke nani Fayulu. Fayulu aza politisye te. Fayulu aza etikete. Aza etikete ya ba oksidanto. Soki akoki ko se souvene epoke ya nani ya Joseph, Vital Kamerhe ndeko na nga, Felixi oyo azali lelo president. Epoke Joseph Kabila abandaka koyebisa bango bila ya 20 ans eza negatif, parce que toza na femme violée na plus ya 12 millions de morts. Nani abandaka kokende koyebisa bango bakende te? Ezalaki Vital Kamerhe ba opoza oyo nyonso nde babandaka koyebisa bango koyebisa ke MONUSCO akende te, ya MONUSCO nde azo garde population. Oyo nyonso eza lukuta.
soki MONUSCO akei opposition esili parce que biloko oyo nyoso président oyo akozala akosala ngo na motema moko akozala na mutu moko te ako contredire ye ma banami ba créer ka ba guerre ba na Goma MONUSCO alobelio non kunda no job non mutebusi no job parce que soki ba batuana ba kei ba aba banani ba rebelle ba kozala te na force e kozala lokola ba deraciner bango parce que bazana batu oyo ba komemela bango information te na manduki ou bien na ba nourriture de guerre parce que MONUSCO nde role ya salaka role ya MONUSCO banda esika nyoso boyebi rebellion ezali nde role MONUSCO asalaka yende akendaka na helicopter na ye ya ba 7 tonnes soit disant azo patrouiller esika banin ba rebelle bazali mais kuna omoni toza na satellite te epai na biso serveur ya communication eza epai na biso te ezaro na Rwanda bo mutu oyo akomona bango na eloko moko te yango wana ozomona na lelaka mingi depuis esika na koti na bapeyi oyo na lelaka mingi lokola bazo sala biso population ya ba congolais na ba banani ba konzi na biso lokola lio ezuaka mwana oyo ya taba emoni soki na li enali oyo na kotunda te ezosakana na ye tikiye akende erelingi alingi akima arekipere nde yango ba MONUSCO basala kabiso ba mona kabiso lokola bazoba pe ngamoko na banda na koki na zomona ke tozalaka na mayele moko te depuis 20 ans 20 ans okoki koyebisanga 20 ans mutu oyo abomeli yo bana na yo mama na yo tata na yo soit disant azo ede yo kozwa sécurité bolo belanga sécurité eza wapi esika esika nyoso bazali sécurité ezate Fayulu ngamoko na koki kotumba Fayulu mutu oyo alobeli mo MONUSCO na koki kotumba ye nasali nini nasali nasali ngamoko na koki komema bido ya petrole nasopeli ye petrole pe na bwaki alimente na kimi parce que mutu wana aza ennemi jirien ya congolais peyi wana batu wana balingi yango te bazotala baavantage baza na yango me eza lokola bakoki koyebisa biso te ke baza vraiment na susi ya mboka wana yango wana nakoki kolobela parce que napesi yo baanalyse mingi ezali lokuta ya mutu wana aza etikete ya baoksidanto. Ok, papa Joseph Mouri, zela na tangela o mutuna moko ewuti epai ya mama Albertine akomi alobi. Papa Roger, tunelanga nanu epai ya papa Joseph. Mutuna na ngai ezali boye. Nalingi nayeba po la fois passé na landaki pe emission ndenge nini alobi ke basolda ya MONUSCO baviolaki mwana ya ndeko na ye. Yango na nalingi nayeba. Na kati na masolo ya ba viol o ndenge tolobaka na Kivu. Ezali pe na basoda ya MONUSCO oyo baparticipe basali pe baviole ebele kuna to ezali kaka ya na mwa bato moke oyo ayebi lokola mwana ya ndeko na ye nde mutu baviolaki to basoda ya MONUSCO babize pe na bana basi ebele kuna na Kivu soki akokopesa ngai réponse. Ok, papa Joseph Malobezongi epai na yo, s'il vous plaît.
omoni na pesi oyo ya mwana na ngai direct parce que mwana oyo mwana na ngai aboti azali eza direct siko soki na koti na muzindo na walikale nga nazalaka na na ligablo na walikale na bandaka ko kosumba kasterite na kolta oyo nyoso zoyoka basalaka na wal, na bapia kana walikale eza tena zo bricole ba biloko na zo lobela bino nga moko nazalaka kuna na walikale au moins depuis 5 ans époque ya RCD nyoso nazalaka na walikale na bandaka kosala na ba monike mbongo oyo oyoka na ebisa kabino ba vio ya ya MONUSCO ya monike bandaka kokitisa ba 7 tonnes ya ba mbongo oyo ya ya Amerika nazalaka parmi ya ba mokoyo ba bandaka kozwa ba komisio kokende kosumbe na bango koltana na na ni na na kaseriti batu wana kuna eza to omonike walikale eza na forêt eza na forêt na forêt na biso forêt équatoriale ba ba kote wana nyoso eza na kati ya forêt walikale vile ya walikale nyoso eza la kana forêt équatoriale bo batu wana babandaka ba kusu ya walikale na banyanga ba mingi baza bokoyoka bokoyoka ba baza na bana ba meti baza ba bana ba monike parce que kuna toza na ba mindele te oyo bazo sala ba plantation kuna ou bien ba activite kuna soki eza ba MONUSCO te eza seulement ba MONUSCO soit disa bazo bazo garder kuna nani bazo garder pe kuna ba pesa kabango 1 dollar ba mingi ba yebite boli misangana no belango na television ba yebite okoyoka MONUSCO azolo bela mwana bana na biso 1 dollar chiki chiki 1 dollar chiki chiki yango na lobelio bango baza bamo nani ba exemplaire te ba ya koyebisa biso ke baza na nani na na ba garda ka sécurité na ba congolais eza sabotage ndio bazo sala biso yango na kokiko kopesa direct na mama wano. Ok, papa Mori, motuna moko lisusu ezali awa euti epai ya monsieur Martin ndeko akomi alobi ke papa Roger mekana nikotunela ngai epai ya papa Joseph Mori mpona azali na motuna moko nalingi natuna na ye na makambo nyonso tu oyo ezali koleka na Kivu na nyonso tu oyo ndenge MONUSCO azali kosala ba desordre pe ndenge nga nayebeli bana ya Kivu bango moko pe bazali complice oyo bazali ko accompagner MONUSCO na kati na ba desordre oyo nyonso ezali koleka na Kivu parce que bango nde bazali bato oyo bazali ko sala ba plan ndenge nini kolakisa bisika nini oyo ba desordre ko salama po bango pe bakoka kozwa ba intérêt na bango alors que soki bana ya Kivu basala ki block ndenge tomonaki dernièrement ndenge ba Kivusien nyonso basanganaki pe ba telemeli MONUSCO en tout cas soki ba biloko ya bongo elandani MONUSCO akotika mboka na biso pe akokende mais tellement ba très peu bazali ebele kaka bana ya Kivu o bazali kuna o bazali koluka pe ba intérêt na bango na nzela ya sima ya makila ya bandeko na bango yango na boza komona ete makambo wana nyonso tu ezali kosalama pe ba etoufuma ebele ezali kosalama po ete ampleur ekoka kozwama na kati na nzela ya makambo wana ye alobi nini mpona likambo oyo nauti koloba
Ok, papa Mouri, ndeko Martin Alingayeba, yo le binini pona likambo oya utikoloba ya complicité ya bana ya kivu na katna makambo oyo nyoso. Malo bezonge pa ina yo, s'il vous plaît. Omoni, Congolais nyoso, akoki kolobela bisoke, biso mokonde tozo trahire mabele na biso. Eza biso tende tozo trahire ba peuple, ba classe moyenne, ba zalaka bangonde ba trahiraka mboka oyo te. Na pesa ye exemple. Depuis époque ya Mobutu, toza na ba militaire, ba kivusien, mais dans 32 ans, basala époque, basala esika na biso te. Soki ezalaki te, batu ya ouest, batu ya, ya Équateur, Bangala, Bakasai, ba Kouta, ba région mosusu. Soki ozui toza na generale nani na Biolwa. Biso toyebaka ye te na bomwana, me azalaka mikolo nyoso na epoke ya Mobutu atanga na ba Amerika asala nani toiko yeba ye na asi akomi vie esi batindaka ye kuna na nani na Bukavu. Batu oyo bazo sala ba biloko oyo nyoso yebake oyo akofinga na yebike akofinga nga me eza realite na zo yebisa bino. Batu oyo bazo sala oyo eza batu ba Kongole oyo bauta na ba region mosusu, eza batu na biso te, parce que okoki kozwa te nani oyo aza opérateur ya guerre ou bien opérateur ya nani ya douane ou bien bureau mosusu, okomona ke tete na yango aza mutu ya aza Congolais mais mutu ya région mosusu. Okay, nani Congolais akoki kondima azwa mbongo babuma mama na ye ou bien ba viole mama na ye na presence na ye. Me bande kona biso parce que bazana na nani ya mbongo wana, bazana karansi ya mbongo wana, bangonde basala ka yango. Yango wano omona katozala ka telema mechant, après avoir kosala bazo sala mabetize wana, bakoti na ba rezo sosyo, babandi kolobela batu nyoso ya Kivu bazalaka ba Rwande, bamushi bazalaka ba Rwande oyo ezalaka Kiswahili bamemelaka biso na poche lokola bomemelaka kabila Kiswahili na poche swa dizake Rwande. Bon, ekoki kozala 400% bango moko te oyo ya nakoki kolobela na ba commerçant, ba grand commerçant na biso, baza na mboka na biso. Bango, bana ya mboka wana, bayebi ba strategie wana. Parce que, soki gouvernement epesi bango ordre na loi, bobanda kasterite nyoso boko sumba na walikale ekoleka. Ekoleka na gouvernement, prix ya gouvernement eza 3.5. Na kisenye esika toza na ango pene, bati yango na $300. Yo moko, okokende kozwa $3 ou bien okoluka kende kozwa yope oteka na esika bazo sumba cher. Yangonde ebomi problem wana olingaki otunanga. Bamingi ba komersa na biso, soki otali Bukavu, otali Goma na Beni wana koma sefetile esika bitumbezali
ba nani bandako ekokiko koya lokola bolobaka na lingala mayebo bandako ezo kota 10 jours au jour sika bango ba bandako eyaka nde na bandoto pe mbongo wana babimisaka yango wapi bambongo ya kutonga ba etage wana na commerce soki gere zali biro moko eko fonctionnete na na activité mutu ya kosumba biloko na bango soki baza ba commerce akozala te siko mbongo ebimaka wapi emona na kake bango pe baza inclus na baje wana yango nde réponse na koki kopesa ye ya bande ya bana na biso na niveau ya biso moko. Merci papa Joseph Mouri pona oyonyo sosili koloba. Alors na tango pe na baluki epai ya mama na biso Kimpala Mukendi. Mama Kimpala na banzi uti koyoka nyoso oyo uti koloba mana kat na esika oyo oyoki ndenge ndeko moko ute kotuna motuna awa alobi ete Martin Fayulu alekaki na France 24 alobi ete population na Kivu balingi Monisco evanda balingi Monisco asala mosala na yango na kimia mais loko bazali koluka ete Monisco akoka ko sire sécurité na bango alors que batonio sur mokili mobimba bazali komona ndenge nini population na Kivu bazali kolela Monisco akende bazali kolinga Monisco présence na ete po ba moni ete Monisco nde azali ko provoquer ba trouble wana nyoso tukuna na Kivu pe ba révélation ezali ko sala mama Martin Fayulu azali komona yango te. Alors yo okoki koloba nini mpona yango pe ndeko mosusu alobi ete bana ya Kivu mingi bazali complice na kati na bamakambo wana yango wana bazali kofavorize nyonso. Malobi ezali pai na omama Kimpala Mukendi, s'il vous plaît. Merci papa Roger mpona kokisama maloba. Makambo papa Joseph aliki kozoka kia diva yango. Kozoka kondima oyo aza koloba. Oye moto azalaki na place aza kopesa mpe baprocidio na ye aza kolakisa kese auta paya na point wana donc biso tokondima oyo ye alobeli biso koye moto akuza makapana nyonso te makambo ebele akoko ngai epai na koloba mwa moke ndenge ya papa Joseph kondire aza kondima te ke bato ya point wana mpe baza kompli mais antuka na ko À cause à 100% de qui battu à côté, on a battu à côté. Mais si tu es connu dans le vent, on est déjà sur la colonne. Donc, battu à côté, on a battu à côté, on a fait. Nous sommes sur Bazali pour faire ça, on a dit, il y a opposition à Kalatoye, il y a une femme. Pourquoi dire opposition pour filer? Pourquoi dire opposition pour filer? Pourquoi dire qu'il y a un mot de surtout, donc, tout le monde est à la tête, il y a un mot de donc, c'est tout le monde qui est à la tête, comment il a dit que je vais faire ça? Comment on a eu bien à tout faire? Il y a un mot de la base, il y a un mot de la base, il y a un mot de mais il y a un mot de la base, il y a un mot de la base, il y a un mot de la base, il y a un mot de la pour la vie, la bénédiction, tant de faillite. À quel niveau ça va, la signale, la vérité, là, mon côté. Vous dites, ben, pour moi, pas ça, pour moi, il va falloir que ça le barrage, je m'en bats. Ça n'est pas très mal, il m'a dit, il faut souvent avoir un coup d'âme. Bah oui.
Bolingi bango bakota classe te bokoloba
wana ba kete silelo ko bimase kate zate troisième âge bo bana ndako ba tibo bo bimase kuna nini bo kumusala ba kete wana bana wana klas bino bana bino bazan lero pasa kota ali bana ba tibo susu nde ba soufre pona bino lero position kufi e kufi mase falo ako kenda falo kuba chiki klas ya lini e po position se kufa kosa lero kolo wati bo kene nusu kosa kusala kende kuklas moko mino nusu kosa kusala kende kuklas moko. Alors, les gens qui ont le bol, merci maman Kimpala Mukendi, monsieur Denis Kakokato Pesiope Maluba na Lumbango Penza, s'il vous plaît. Oui, merci bien papa Roger Naoto Landa, papa Joseph, ma maman Kimpala. Dans la dit on a bouqué l'union. Maï Matali, Mituna Oyuban de Kofé Babouki, Mituna. À propos, peut-être à Patissa, moi, ma cassine en live. Maï Matali, Banaki, Bana Est, Kuna, en général. Naïpe Mingi, dans nos baraques, complicité paye à Bana Kuna et Zali. À nos bakayango Mingi. Toki, autant dit ma lame. Et par groupe armé Wana, ils aillent pélé pélé Kuna. La plupart, Panaya Kuna, Pango Moko Pébazana Kadi. Soko Botali Malam, même la niveau ya RCD, comme Soko Tali, ni lui, ma poni Bazana, qui voit pas vous d'être à Kaka Kuna. Ce qui est la rébellion de Yamboussa, Yamboussa, Mouana Est. Pour la mini, papa, Bayaka mini, pour Kaka la richesse, pour pas profiter, copier Mboka. Mbongo Oyu. Depo, papa Joseph a outi koujomba, pa commerçant. Soko tali côté ouest, pa salaka sacrifice pa lelaka. Bana kivo, bana kivo, est kuna bazo koupa, bazo koupa. Na pe na na loupa ki an, pa tango ba koupa ka, ogo mona kaka ba, na nivo ekonomi na bango, ogo mona ke. Plusieurs morts, mais pas moi. Et donc, ils ont des calibres, ils ont des dinéros là. Et donc, mon corps, le papa Joseph a dit qu'on ne va pas. Oh, il y a un qu'on ne va pas. Pour les inapis, on ne va pas qu'on voit ma calice. Et à côté, là,
du fait que na Rwanda batenga le kilo 300 dollars. Bango peut pas fongola, on a casser marché wana. Pourquoi ne pas pour parce que dans Rwanda, on a besoin de 300. Par contre, on a besoin de combien? Monsieur Denis, s'il vous plaît, monsieur Arthur Aouti Kokoma Lobike, Ndeko Tikanayo, Kolobana, Ozali Kolobana, Oitali Bongo, Ndenge Nini, Bazali ko exploiter, ba richesse na côté à Kivu, ke basala quelque chose. Ba kotika la ka jamais ko sala quelque chose pour être na ba carrière nyo surtout o ezali sika ba richesse on ezako bime sikeza kotika ma ba responsable mingi bazali ba ministre oyo bazali na Congo Kinshasa ba chacha ba tuna bango kuna oyo batinde la ka bango mbongo tango nyo surtout donc tango yo zali ko loba ba biloko ya bozali lokola ozali ko loba makambo ezali lokola ba benga ka ndoto ya baba ekotikalaka jamais bakotikalaka jamais ko arranger yango po ete bango nde bazali ko jouir na makambo wana parce que ba carrière wana mingi ekoma ba bien na bango oyo ba chacha batu baselelaka bango pe mbongo soki ekoti baza kotindela bango na Congo donc bosana ezali lokola ndoto ya baba. Ok, monsieur Denis Kakuka na zungu selo maloba s'il vous plaît. Oui papa Roger, le point est la raison là. Parce que nous avons une salle d'analyse, il y a quelque chose qui ne va pas. Parce que nous avons un peu de temps pour faire 300. Nous avons une carte qui est moca. Nous avons une carte qui est 3 dollars. Nous avons une population qui est notée. Ça m'a remis. On dirait que Bango Moko Bado Tinga qui est pour y'a au la biso parce que Bango Bado Tinga qui est à l'âge où nous n'avons pas de Bado Tinga Bango Yo, nous devons nous obtenir. La 3 dollars. On dirait que tu divises la Bango Mbongo, 300 dollars, tu as un peu de temps, tu as un parce que Bango Kuna. La 3 dollars, ça ne vaut rien. Puis surtout, c'est la bénéfice à 100%. Cela veut dire que mon canapé, tout mon corps, toujours fait ça, pas on est passerelle. On m'a dit que nous devons réfléchir et travailler dans mon monté dans mon tout, dans mon outil. Ok, merci monsieur Denis Kakuka, monsieur Pierre Maziza, Malobezali Painayo, s'il vous plaît. Oui, merci papa Roger, merci na papa Joseph, maman Kimbala Mukendi, merci na Leko Denis Kakuka. Nakanisi mingi oyo papa Joseph Alobi tosi to loba yango awa en ce qui concerne Monisco. Mais ba révélation ya dernière minute ezoko bima boye. Monisco bazali na koki koloba ba lié ya ba rébellion. Pona nini? Ozomona d'abord na ndenge biso na Congo baye komemela biso mingi ezali ba casque bleu oyo ya confession islamique alors que neti batu neti ba ADF wana bazali
batu ya mienne religion pour la plupart na batuana. Et semble-t-il, nenge bango ba komi ba financer pe donc ba contribution na bango ya construction ya ba mosquée moi mingi kuna. Ezala ya minini ezala ya miki mais ezaka ka mosquée. Donc bozomona présence ya MONUSCO na mabele na biso ezali na ba conséquences ebele. L'autre fois pour vous révéler ndenge na lobaki na oyo ya 1960 bamonde ba memela ki biso wa maladie vénérienne et puis na ko dénigrer bana ebele surtout ya Kisangani oyo ba métis oyo ba kokisi sikolo na kanisi la soixantaine d'années mingi ezali bana entre guillemets ya ba rébellion wana toyebi na ba période oyo ba mercenaires ba kotaka donc ba conséquence ezali ebele lelo soki ba ndeko na biso oyo ya Beni ndenge papa Joseph Aouti Koloba quelque part et yé azoko regretter moi coup de main oyo yé apesa po situation et comme lelo to loba pe ke yé aza acteur azala ki pe acteur ya moi bacha par na koki koloba par parfois ignorance na koki koloba abanda ki komona te ba conséquences ndenge eko simplifier ndenge de kodeni kakoka auti koloba pe alobi l'état na biso ba essayer ko somba coltan wana ba fongolisa ba comptoir na prix normal o le prix normal ba luka bénéfice te mais ba luka nanu ko étouffé ndenge ba sala kana monnaie. Monnaie, ce que vous montrez, c'est inflation, inflation, inflation. La banque centrale sort l'argent pour assommer monnaie, monnaie locale. Bah, on va en avoir besoin. Venez à la banque. Donc, aux autres que nous avons des vises, la nini, allez calmer l'inflation. Donc, notre gouvernement. Ba autorité na biso il faut ba combattre yango parce que papa Roger yozomona dernièrement ba tout ebelé le problème principal ezalaki oh on a menacé ministre intérieur ba menacé ministre intérieur mais le vrai problème oyo eleka ki jour wana allez ba décréter huis clos et ba révélation ya nini. Moi, ma fuite, on le bisou aujourd'hui, et ça dit que, elle m'a kandi, ma adef wana, papa Joseph, elle m'a kandi, ma adef, ma zaraki, na ma téléphone, et on retrouvait ma numéro, ya ma dekona biso, ma moussousou, ma zaraki, tchassa, ma moussousou, kaka, ma autorité, ya nzinga, nzinga wana. Donc, qui sont complices avec. Ba rebelle wana. Donc, to koki koloba te ke, ba na mboka, ils ne sont pas impliqués. Les forces armées, FARDC, ceux qui ba déclaré, ba lobby, nous avons été attaqués au moins 36 fois par ba maï maï. Mais ba maï maï wana ba na. Ba na ya kouan wana. Ndeko Joseph, pour te rappeler encore. Elle, moi, Bitumba, oyo ya M23. Quand le président Joseph Kabila, à l'époque, a demandé la négociation, tout vanda, tout tcha bisobana, ya mboka, tout tcha nase, tout ça la front commun pour combattre Batouana, boya, tout vanda, tout souroula. Mais qu'est-ce que Kamere n'a pas demandé? Aujourd'hui, directeur de cabinet. Kamere a demandé. Ceux qui battent ya M23 bazawana te ngana kozalate. Le M23 au départ revendiquait quoi? La vérité des urnes. Au départ, bah nani, colonel Tibang
a revendiqué qui vérité des urnes. Quand il a sa peau, on le bat tout moussous ou basu ba sanction. Quand le lot a azo à la liberté, ce qui n'a Canada, ce qui wapi, on le bat cita qui wana. C'est la même MONUSCO a béni ça y est. MONUSCO a sali même en complicité pour arriver na ba Marte Fayulu wana. Bango nyoso basala kinoki na MONUSCO na ba ambassade mususu oyo babanda ki kobimisa ba mbongo pona ba manifestation ya opposition tombona mutuka moko CD oyo ezo kofuta ba combattant ya UDPS ba prime ya casse parce qu'ils ont cassé bazo kopesa bango ba prime mbongo bazo kopesa bango outillage po balongola ba caméra ya surveillance caméra wana d'abord intérêt ke ekende kaka ndenge wana et intérêt mususu ezalaki ke pour ne pas voir ba complicité na bango na ba opération oyo batu bazo sala et étonnamment que le lot ma partie net qui dépasse du maquet biso to sali lutte ya non violence alors que ils ont tué un des militaires et des combattants ya ba autre partie et ba détruire ba bien ya l'état na ba bien ya ba particulier le lot bazo ko critiquer parfois ou tangalonzo banani ba pia qui ont dispersé ba farine oyo bilei ya batu le lot batu mususu parfois ba bazo loba bilei mais quand vous détruisez au niveau ya vente l'argent na caisse ya l'état ezo ko quantité pour détruire ba bien wana ba ko continuer ndenge ni et puis le lot bazo ko loba climat des affaires ba investisseur bazo ya mais bino parti Mokonzi na bino a comme président de la République et vous le combattant, les militants, vous restez dans l'opposition et vous continuez à matraquer la population. Nandenge mususu. Nandenge mususu. Dernièrement, nana lobaki, bama kambo oyo, ya ba parlement de coup, l'IDPS doit stopper ça. Ba stopper, ils sont au pouvoir. Mais kuna bango bazoko kende, bazoko combattre. Bazoko combattre ba lié. Mais alors que ba lié wana basali bango faveur pour dire que mettons-nous ensemble. Il était oyo président attaque à lobina na message na ye na discours na ye. Il était wana. Et ko salande ni wana. Na ba insulte à l'égard ya batu mususu, MONUSCO lelo. Le fait qu'à Kabaché, ma manifestation, na nini, qui a manifestation et l'État dans le temps. MONUSCO na Kinshasa et Zomona. Donc la MONUSCO est morte na Kokikoloba. MONUSCO est confite parce que Ndenge Ndeko Joseph Alobaki en disant encore l'expression. Non Kunda, non job. Non Boutelezi, non job. Mais il y a un monde. Et ça, là, qui fait que MONUSCO s'est interposé entre les belligérants, entre FARDC et la M23. Pour guerre et Zala, Bango Peba Zala, Bassala Peba Business na Bango. Bambongo et donc on a déjà dénoncé combien de fois bah aéronef oyo ekitaka na banzela kuna pour embarquer bah minerai pour embarquer bah minerai mais et bango bazoya ils viennent avec l'argent bazoya na mbongo mbongo wana ya banani si tokoki kosa la liaison na ba multinationalité parce que la MONUSCO ndenge ONU ezali wana eza na compagnie te ba mbongo wana ba soka yango epa ya banani
Voilà. Balingaka bitumba. Papa Joseph Aluba qui vient. Alobi bitumba. Oui. Mission ya observation. Oyo ezalaki na Rwanda. Soki lelo bamoni a bitumba eza pembe. Soki na biso esili, je ne mets pas ma main à couper, mais je promets que quelque part kaka zinga zinga na biso bitumba pour que bango waloba ah bon maintenant tu suis marché mususu toke kuna. Voilà comment la MONUSCO essaie de fonctionner. Si pas la MONUSCO, même l'ONU, remontons plus loin. Donc, bango nenge bazaliwana, nenge na lobaki liboso, que bazo komona te, a to futa bato de compte final, mais mbon ko uta wana. Mais vous avez fait combien de trafic y a ba matière première na biso? Combien? Est-ce qu'il n'y a pas assez d'argent pour payer ces gens-là bah, des comptes finales dans Bango Bazonga? Parce que ceux qui sont zongi, papa Roger, même ba Fayulu, n'est-ce pas Tchamou Nokoana, na Yébisio, ils vont respecter Félix. Pas qu'on respecte le président Félix. Parce que bah, Yébi que j'étais, ceux qui est Félix à Kobanoya Koloba, n'est-ce pas Zalaki na Bangwanda, na époque wana. Aroya a télémi à président Moutouana, alléluia. Tu as éliminé. Donc, respect et kokota, n'est-ce pas le barraté. La crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Ok, merci, monsieur Pierre Maziza, Minute Nabiso, ton Nangé Pinza vers la fin. Alors, na tango yo na kobaluke pa ya papa Joseph. Papa Joseph, na bandi. Tokopé sa oma loba po ete ezala loko la mode de la fin na yo si matoy bana wokendo kanga masolo malgré bandeko bino moko bo ebi tozali kosale la bangonga tozali na possibilité mosusa kosala te na banzi ete papa Joseph Ndenga zali wana ezali mbala ya liboso pe mbala ya mibale oto yambie na banzi esili wana te tokoyamba ye lisusu po ete azali na mingi oyo akoyebisa na biso mais po na bangonga na biso ezali kosala defo yango wana po na yango tokopesa papa Joseph maloba. Papa Joseph, topesi yo maloba po ete omema biso na mot de la fin s'il vous plaît. Ok, nayoki probleme esika nani bandeko na nga bayokaki nga malamu te esika nalobelaki ke nivo ya epai na biso bangero wana nakoki koloba te ke eza 100% bato oyo akoya na nani na na region mosusu bakonzi oyo batindaka koya na ba region mosusu. Na lobelaki pourquoi esika ngere ezali ba ndako ekoki kotonga everyday bazotonga ba ndako ezoya lokola mayebo parce que ba mosusu baza incline na kati baza na nani na ville wana bana ya ville wana baza na kati bo. Nini nalingi nalobela bino kozala pwe ya nani ya monde la fe omoni histoire eza mingi nga naebi nani presida akufaka nini bagero wana nyoso yangonde boko propose jour mosusu na kolobela yango parce que eza mulai gere ya Mutebusi na Kasongo oyo bamemaka jusqu'à Kinshasa na Biolwa boyebaka ezalaka po ya nini ezalaka po ya iranium ya 18 chambre oyo eutaka na nivo ya kale. Jour wana nde na kolobela bino bokoyoka ke Kabila akufaka pamba parce que ba Amerike na Kagame bazwaka iranium wana te yango nde ezalaka somo mingi pa ya Kabila na ba occidental yango
oyo nyoso ba basala kabiso ezalaka sabotage ba saboter Kabila parce que azalaka voter na population esengeli ba saboter population babu ma population de population enye Kabila yango nde politique basalaka mais ba mingi ba congolais mosusu balingaka ba pouvoir lokola ndeko na biso kamere azalaka na kati esika Josefu alobelaka bango botinda ba militaire na bino olie chaque jour bokende ko se infiltrer e pa inanga swa disa bozoluka ba enemi na bino bokota boluka kamere akendaka na ba réseaux sociaux a informé que a koki kondimate bitu le président alekakate na parlement mais ere oyo bakeina bazo sala ba manœuvre bango kuna na nani na Kagame na Fayulu kokende pa ya Kagame Moïse Katumbi bazo bosa na ke ezalaka nde makambo ba bandaka kobwakela Joseph Kabila yango wana na koki koloba makambo oyo ya este eza mingi pe na 2 heures du temps tokoki kosilisa yango parce que ere bozo tozo continue koloba bozo revelenga banani ya mingi oyo nakoki kosilisa te parce que na ba 20 oyo de guerre ba 20 oyo de guerre na 20 ya nani ya presidence ya Kabila omoni na 2 heures du temps tokoki kosilisa yango te parce que eza mingi yango wana nalingaki na alobela bopesa esika boyokaki nga mabe bolimbisa nga parce que nga mpe naza parfait te naza moto nakoki kobosa na oubie na moto akoki koyoka nga mabe naza moto mais esengeli to continue to battre na ndenge nini bandeko na biso bakoki kozwa pe epai na biso yango wana nalingaki nalobela merci papa Botambo koki kopesa ba misusu maloba. Merci papa Muri bandeko babolingo tokomi bongo na suka ya masolo na biso na banzi ete ndenge kaka papa Muri auti koloba makambo esalama mingi ya mingi penza na kote ya Kivu mingi pezali ya koloba kasi bangonga nde ezali kosala ete tokoka kosukisa pona awa mokolo mwa lelo na banzi papa Muri azali wana pona bino mbala ya sima na banzi nde akoya lisusu po ete tokoka kokontinue masolo na oyo etali bongo ba verite oyo etali bongo region ya Kivu po ete akoka koyebisa biso ba makambo mwa mingi po ete verite ya Kivu ezali makambo ekolobama lelo tolobi te po ete tosilisa yango na mikolo mibale na banzi ete ekozwa biso tan bandeko babolingo tokomi na suka ya masolo na biso merci mingi mpona présence na bino na oyo nyonso boyaki na kati na esika oyo topesi merci na monsieur Pierre Maziza, merci na mama na biso Kimpala Mukendi pe merci na monsieur Denis Kakoka pe tobosani te merci ya mingi na ye moko papa na biso Joseph Muri oyo ayaki mpona korepondre na invitation ya bandeko pe na ba révélation outi kosala pe merci ya mingi na bino bandeko bozwaki tala bino ya koya koyoka eloko nini oyo papa Muri ya koloba na butu ya lelo pe na mituna na bino pe na ba point de vue na bino topesi bino ba merci ya mingi pe tolobi bandeko babolingo tosuki wana mpona mokolo mwa lelo tokosenga na bino bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya radio Zoomel 1000 merci. Zoomel 1000 ezo pel ki sabiso makambo yo. Soki ngami ko na komi ebo tunanga so na komi ndeni. Ngami ko na komi soko sakai na ngakaka. Na benyika Zoomel 1000.
pour les radios, wana, non, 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 non. En tout cas, félicitations. Je vais vous pour la radio Zoumel. Yeah. Radio Zoumel 1000. Pour radio, on est à ma tata. À partir de là, il y a des gens France. Nous sommes en Belgique. Allemagne. En Allemagne. Monte un volcan. Qui envoie bien.